IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Na bengami na kombo ya mama Anto Boniemi yango na yo ko présenter bino le loto zane lubuna biso ya Madesu déjà to toto kisaki Madesu na biso Madesu toto kisaki yango de jana ay na muscad na matungulu to lamba ngondenge balamba ka Madesu ke biso to kalinga yango na mama oyo na zozoa huile na ngai azotia na moto yango ebongaka huile ezali ebele parce que tootia maite tosala sauce kaka ndenge basala basauce nyonso tu kotiaka tomate parce que na kati déjà tootiaki ail tootie muscade tootie ndembi tootie céleri tootie matungulu kaka soki mafuta na biso ebeli e bon na sima nango toyoko tia ba tomate na biso juste kaka ya mbuma na ya boîte c'est la mafuta na biso échauffer makasi e bon toyeba na kotia ba tomate na biso siko mafuta na biso échauffer siko to bon sa tomate na biso nazo mélanger tomate na ngai ya boîte na ya mbuma na mélanger ngi sika moko pona tia na katia mafuta na ngai les tomates à boîte na mbuma na sangisi na lingisi koyo na ke kotia la mafuta na ngai parce que ici est chauffé parce que liboso na tiaki déjà matungulu na tiaki ail na tiaki muscade na tie céleri na katia madefu na tokisaki nango elongo po bepisi ekota bien na katia madefu awa kaka tozosalela tomate ya mbuma na ya boîte tozozwa madefu na biso tozotia na kati ya sauce na moma oyo nazozwa madefu na nga nazotia ngo na kati ya sauce parce que sauce na nga deja esebeli bozomona nazobenda ya likolo mpo ezala na mai te yango ezala toujours ya kokalinga nde tozokalinga yango tokotia ata mai te
ata moke te parce que ezali madesu ya kokalinga. Mais maman, et pèse moi sur la rosica et ça en est une. Voilà pour bandra pour baloula pour et quand maman a cété pour les ans la maïté les ans toujours caca oui la biso la madé y'a moué c'est un caca la roubaloula. Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de maman, tu as vu l'eau, on a vu ce béli. Tout le monde a déjà. Au commis prêtre, c'est au Kabou et la bison au Portolia. Ce qu'on différence, c'est à ma déçu, au nom de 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 ma déçu. Différence dans les alliés, parce que au Tolamba, il y a un bosso, tu as un maï.
neti oyo bando balandi bomoni na te maite na kalingi yango yango pe ezalaka moko ya ezalaka pe kitoko parce que na sale onka na huile na te maite na te loko moko te kaka be plus na nga na tokisa ki nango après sauce na nga na yo sala na tomate boîte na tomate mbuma yango yo bloko na biso de jcbeli siko yo to lito ke na table pour na ko lié bloko na biso o to sale o sko to yo lié ngona ninto lié ngona ezape possible to lié ngona fufu ko lié ngona malamu soko lingo lié ngona malamu na loso makemba mbala na tokwanga loko eza ya kokanga makasi na fufu eza la penza kitoko ti kitoko ngo makasi makemba loso kwanga net na moma oyo biso to linto liango na loso balandia emission na biso lesa libota siko to stoko mina suka ya emission na biso loko na biso to salaki yango yo siko to komi na moma ya kulia Na pesi mbote mingi na mama na biso Geneviève mbote bele mingi nzamba pambola yo na ndongo tiki biso te biso pe misu na biso ezaka ke pai na yo nzamba sunga na ebike e kende liboso merci mingi pe na mama samaritaine na pesi yo mbote mingi makasi nzamba pambola yo en tout cas bozala malamu nzamba pambola yo vraiment na pesi yo mbote penza mingi na suki wana. Bon appétit. Merci. C'est que vous l'avez déjà. Pourquoi tu as tout match à monter? Ok, bon. Nakata. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.